ASBL nous pour e oyo ekambami na ndeko Dercy Nzola bazalaki na commune ya Limete na orphelinat sa marche oyo ekambami na madame Clarisse na cadre ya sortie officielle na bango bapesaki badon na ba orphelin pe basololaki na bana elekaki kitoko makasi. Magazine Congo Actualité pe tozalaki wana tolanda na bilili. Pe osungaka biso na maema so biso tosalaka yango totsaka yo toujours liboso na oyo biso tozali nango comme posa pe totsaka liboso na maema so oyo biso tosengaka yo. Merci papa po boye na biso na kati ya orphelinat oyo toye kotala bana oyo mokili balobi ke batikali bango moko mais yo otiki bango te ozali na ya bango pe okopesa bango makoki pe okosunyo kote po akoka toujours kopesa makoki na bano yo po bano bakoka kokola na ndenge esengeli. Merci mpona boyei na biso na kati esika oyo toyebi ete yo okopambola biso pe okopambola moto moko na kati esika oyo totiki nyonso tuye koleka na maboko na yo na kombo eleki bakombo nyonso ya mokonzi mpe mobikisi na biso Yesu Kristu. Amen. Totondi bino botondi mingi lelo oyo tolobaki toya kotala bino bana ya sa marche bosepeli te bosepeli te eza te toza na biso na mbongo te mais même komona na ya pamba ndenge tomoni bino boye biso tosepeli bino bosepeli te bino epuis ye nde moto asungi biso na ndenge baimage oyo soki eleki na télévision eza grâce na ye bolandi. Donc tokoloba ye nde moto asungaki ngai azalaki président na ngai parce que nazalaki chargé ya communication ya association na ye lelo ngai mpe nakomi président alors ye aza papa donc papa na biso ye yo président Clément Kongolo. Donc moto bomoni ye nde moto asungaki biso mpo lelo oyo biso pe tozala makanisi ya kosala eloko pour que toya kotala bino toza toujours na bénédiction na ye parce que bomoni qui accompagné biso na première action humanitaire autoposée par la bino bozala na elikia ke nzambe ya kosunga bino biso tozali pendant que nzambe apesa biso bomoi tokozanga pe te koya kotala bino tout moment bolandi et puis plus loin eza na mama na bino moko azaka na États-Unis mama Arlette Ntumbu Diambi boyebi ye apesaki bino mbote ebele alobi abosani bino te ayebi lelo ya koya kopesa bana na biso baleki na biso bamela ata jus ya pamba et puis toyebi ke toza na période ya Covid-19 tozolataka bamasque boyebi ke po kosokola maboko na basavant oyo toye nango à titre symbolique bokobanda kosokolaka maboko mpona kokima bokono oyo ya coronavirus ezopoma eza kaka mikolo te me mibana. Merci maman Chantal ya moke emonanaki yango te kotikela bino moko wanene mpona nga nazoloba ya moke ezalaka te epa na nzambe ya moke ezalaka te napesi merci komona papa na biso mpe liboso na biso koakompagne yo eza nango mingi na baprésident ebele te vraimen nzambe apambola yo papa okoakompagne mwana na yo pe akomi président oakompagne ntina kati na esika oyo nzambe apambola yo nzambe mpe afulkisa association wana toza na kondima nga na ondima ti décembre yo ya otala nzambe mpe apambola association oyo prière kaka eloko mosusu eza te soki nzambe lelo atelemisi bino apesi oyo boza nango mpo boya kosunga baorphelin eza prière mpo mosala oyo bozwi eza bitumba kosunga baorphelin eza bitumba kosakana te ekoki mpe kokabusa mpe bino nyonso bobi me tokende kosunga orphelinat wana ndeni tokomi boye boyeba eza bitumba botiaka nzambe liboso ntango nzambe aza liboso moto atelemi na biso aza te bato oyo baza na mitema malamu mosala kosunga nde yango
ntango yo komona eleki na télévision omoni bajeune boye bazwi likanisi mpe toza na mois ya décembre bakoki kosomba bilamba bakoki kosala oyo bakoki kosala mais bazwi likanisi mpona kosoutenir bana oyo vraiment botia bango maboko ekozala malamu ntango bino bokosoutenir bango mpe bakozala makasi mpo balobi mosapi moko ekokaka kosukola elongi te donc soki boza ebele bokosala mosala ekotombwama yo yaka na kati ya association na makanisi ya malamu koya na makanisi to bomo mpo ntango nzambe apesaka eloko apesaka vision apesaka na provision sikoyo yo ntango ye na kati ya association koya te mpo boma ntango koya mpo boma okutana na nzambe wana vraiment nzambe apambola bino bokende liboso bokoba kaka eza mosala ya pasi me kolemba te yo kobaka na osalela nzambe nzambe autika bino te merci beaucoup. Merci. Voilà, merci pour la question. Motivation dans les alagi d'abord, quand la souci, tu peux pas si à bana oyo, nous bazanga ba parents, bazanga ba botité, bazanga mutu mokote. Alors biso moko toza ba boti na bango, biso moko toza ba yaya na bango. Donc motivation dans les plus le niveau là. Bapambola bango po belé bazana bambongo na bango na journal oyo bakanisi biso te mais bango na station na bango na journal oyo bakanisi biso nzambe pambola bango kisa posa mtema na bango esika nyonso konyata makolo na bango epesa mila bango na station na bango baluka mbongo te mais mbongo deluka bango donc loboko epesaka yango epambwamaka moto alona kambo ya malamu abuka kambo ya malamu wa malamu ngo ya kosoutenir baorphelin yo akanisi biso na journal anniversaire nzambe pambola pe pambola station na bango bekende liboso oyo nyonso dia bakoki kobongisa mpona bango na bebisi yango na kongo na esonasia tobondi Natina wana alingaki a partager gâteau na bino gâteau na ye yango yo a partager mo na ba na ye uzo bino C'est d'abord une grande association. Oyo et Uti Fomo Makalate, tous vraiment dans nos bannes, mais tous déjà plus grand. Pourquoi? Parce qu'il y a entre nous il y a des intellectuels, il y a des ingénieurs, il y a des médecins, il y a des juristes parmi nous. Alors tous déjà dans moi makanisi malamu ya musunga bana. Association et bengami nous pour ngolo babiso pour na bango. Et tous en slogan moro tolobi donner un sourire c'est transmettre espoir à la vie. Donc du fait que tous en nous pour to resuka na sa marche té to kende partout ba orphelinat zali to kena ba hôpitaux to kende na banzela o to mona ba to bengi ba enfants de la rue. Nous pouvons n'est-ce pas comme m'appeler soutien na biso et pas bato wana pour que ba zala vraiment malamu. To yebiti na té ba combien na nzela. To yebi raison peut-être mais nous sommes en train n'est-ce pas de nous forcer. Objectif d'abord ils ont signé un statut et une fois statut ils ont signé un objectif il faut qu'on concrétise un mot et nous pour EASBL tous un objectif moko ya pour porter soutien na batu oyo baza na pasi bien que biso moko tous na pasi mais quand même la volonté na biso na moke on nzamba zo pesa biso tozo bundana ko kende ko sunga batu donc na ba ONG oyo to ba association ba ASBL oyo baza ko porter soutien à Batouté, tenir d'abord compte il y a statut na bango statut lobi nini une fois statut na bango et puis si bango possibilité objectif oyo bango faut ba signer ki na yango nde ba banda osala yango pour que ba kende toujours dans les bons et plus loin je sollicite
na ba congolais nyonso na ba konzi nyonso na ba pasteur nyonso. Entre nous il y a que des jeunes. Donc nous voulons que batu baya kosunga biso. Basunga biso pour que biso to sunga pe ba na biso to sunga l'état congolais na mo paso batu ba nango to sunga parce que tozo sala ngona œuvre moko sociale. Tozo sunga gouvernement congolais. Tozo sunga ministère et action humanitaire parce que tozo œuvre na ba action humanitaire. Yango eza moko ya objectif ya nous pour eux. Tolobi tozo sunga bana bazana pasi population eza na crise alimentaire tozo porter bango soutien. Donc nous demandons même à notre gouvernement congolais de pouvoir nous aider, de pouvoir kosunga pe bana oyo na nzela peut-être nous pour biso to komisa yango. Et numéro na biso to kopesa yango na batu nyonso ba olinga ko soutenir biso numéro eza 082 93 32 910 082 93 32 910. Et puis tu as une page Facebook. Sur le côté de la page Facebook, on a nous pour et Asbel. On a le logo dans la couleur, il y a drapeau congolais. Nous pour et Asbel, on s'abonne à la compte de Bissoana et information nous sur l'angle poste au Sabiso et comme la Bisso. Et là, je vous ai donné c'est mon numéro personnel au Haïti.